kati na yo. Yesu ako kisoye ko kakite kati na bomo. Yesu asalo ko kama kanisa. Amen amen. Tena mali ko to bonde na panelo na. Awana. Mulingami malamu balinga kapona mbozwite balinga kapona bizalini yango na bengi yo moninga na lisolo ya bolingo maloba ezalaka na nguya oyo etondi motema e suka sembe boye bimisa kozala na moninga malamu ezali bozwi na tango apasi moto akosunga kayo soki mpasi ekomi na motema na lapinda. C'est quelque chose de hasard. Vous êtes bienvenus comme nous allons maintenant écouter la parole de Dieu. Je voudrais vous dire aujourd'hui, en réalité, vous allez voir que nous réunissons avec les personnes avec qui nous faisons ensemble tous les dimanches. Vous allez dire, c'est plus ou moins une journée aujourd'hui. Donc nous dirons ça spécial. Donc quand c'est une journée spéciale, cela veut dire que notre présence sera aussi un temps spécial. Quand c'est spécial, cela veut dire l'attention de chacun de nous. Ça sera spécial. Spécial. C'est non seulement parfois lorsque nous prions, lorsque nous chantons, ou lorsque nous faisons la parole de Dieu, vous allez voir à côté. Parfois, je ne te laisse pas. Cela veut dire l'attention que vous allez donner à la prédication sera aussi une attention spéciale. Amen. Tout sera spécial. Et si vous pouvez aussi lire, Amen. Voilà. Et ça est là. Amen. Maman, je vous invite. Amen. Obondera mutu nyonso abondera ayebisa nzambe likambo aza nango kanga miso tobondeli nzambe yebisa nzambe likambo aza nango. Totikali kimia topesi nzira na 참 고마우신 하나님 아버지 감사합니다. 오늘 주님의 날 이렇게 우리 콩고 형제들 또 특히 드로카스 아버님께서 이렇게 이 자리에 함께 하셔서 모든 형제들이 이렇게 많이 참석해서 하나님께 영광을 돌리고 이 시간 하나님 이 자리에 성령이 강림해서 모든 사람들에게 성령 충만해서 이곳에서 온 목적과 이곳에서 온 모든 것을 하나님께 영광을 돌리는 여러분들 되게 하여 주시옵소서. 저희들은 아무것도 할 수 있는 사람들이 없습니다. 그냥 오직 주님만 믿고 십자가만 바라보고 가는 저희들 되게 하여 주셨고 오늘 이 말씀으로 여러분 더 은혜 받고 항상 이곳에서 고국을 떠나서 이곳에 있지만 늘 주님과 함께 있으므로 어떤 것도 어려움이 없는 걸 여러분 믿고 복음으로 나오는 여러분 되게 하여 주시옵소서. 이 시간 하나님께 영광 올리는 시간 되게 하고 감사하며 사랑의 우리 주 예수 그리스도의 이름 받들어 기도드려옵나이다. 아멘. 할렐루야. 아멘. 할렐루야. 아멘. 남성들이 있어서 할렐루야. 아멘. 앞에서는 요소부터 나 공부는 예수 그리스도. 아멘. kumisinzambe kwetazamala mu mingi ezangolo na nzambe ko na biso kokutana na bilenge sikoyo
eza makasi na biso te. Amen, amen. Pesaki yango référence eza na mokanda na Jean chapitre 9 bandi na premier verset tosukisi na 6e verset oyo azwi akoko telema atangile biso na lombango. Jean 9 bandi na premier verset okita Jean 9 1 à 6 à 7. Que je lis au nom du Seigneur. En passant, il vit un homme aveugle de naissance. Ses disciples lui demandèrent, Rabbi, qui a péché, lui ou ses parents, pour qu'il soit né aveugle? Jésus répondit, ce n'est pas que lui ou ses parents aient péché, c'est pour que les œuvres de Dieu se manifestent en lui. Tandis qu'il fait jour, il faut que nous accomplissions les œuvres de celui qui m'a envoyé. La nuit vient où personne ne peut faire aucune œuvre. Pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. Après avoir dit cela, il cracha par terre et fit de la boue avec sa salive. Puis, il appliqua cette boue sur les yeux de l'aveugle. Et il lui dit, va te laver au bassin de Siloam, ce qui se traduit envoyé. Il y alla et se lava. Quand il revit, il voyait. Okay. Amen. Amen. Genèse 1, 26. Genèse 1, 26. 26, 27. Je lis encore au nom du Seigneur. Amen. Dieu dit, faisons les humains à notre image, selon notre ressemblance, pour qu'ils dominent sur le poisson de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur toute la terre et sur toutes les bestioles qui font vivre sur la terre. Dieu créa les humains à son image, il les créa à l'image de Dieu, hommes et femmes, il les créa. Dieu les bénit, Dieu leur dit, soyez féconds, multipliez-vous, remplissez la terre et soumettez-la. Dominez sur le poisson de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tous les animaux qui fourmillent sur la terre. Amen. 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 Produit thème na biso ya mateto biete à la faute. Bible lobi boy. Yesu azoleka. Amoni moto moko mukufeli miso. Baye ko batali moto wana batuni Yesu. Moto akufi miso ekwi ko bota manaye. Elingi ko loba nani azana faute. Nani asali mabe? Nani asali liso? Wete moto abota makufi miso. Ezaye pe eza ba parents na yende basali liso. Yesu atomboli miso atali mukufeli miso. Bible na ngai lobi eta fixé ye miso. Azotala ye. Apesi ba ye ko le réponse. Alobi ezali pona masumu na yete. Eza pona masumu na baboti na yete. Ezali po ete kombo na Yawe ekuma makati na moto. Amen. Nazo bisa moto moko na tongwa lelo. Ata omoni makambo ebongwa ni ndenge nini. Ata ozo mituna moko ezozanga biyano nango. Mena nyonso za nango wana ezali pona likumu na Nzambe. Amen. Tika komi kondane eza pona masumu te. Eza Nzambe. Ayebi mukolo pe ayebi tango na kofungola likambo na yo. Amen, amen. Amen. Mais likambo na ngai ko kama eza nini? Tango Yesu azo fixé aveugle, Yesu abandi koloba. Tika na sali la Nzambe. Na sali musala tata na ngai. Po ete toza moi. Soki tokomi na butu, moto na kosala musala zate. Lokola nga na zana mukili, nga na zali moi. A fixé mukufeli misu. Atali malamu. Akamati soya bwaki na mabele, asali potopoto. Apakuli ya bisika misu ezalaka. Amen, amen. Amen. Eli yonko loba nini? Totangi na Genèse elobi na biso ete Nzambe alobi ete tika tokela moto na lolenge na biso. Alléluia. Amen. Bazalaki na Yesu elongo na molimo mosantu. Soki azalaki ye moko nde alobi tika na kele na lolenge na nga. Mais alobi tika tokela na lolenge na biso. Bazalaki na Yesu elongo na molimo mosantu. Amen, amen. Amen. Sikoyo tango Yesu atali lolenge bakelaki moto na lolenge na bango, aye kotala moto oyo aveugle de sa naissance,
Yesu atali ye alingi ayeba ebandi ndenge nini. Botemi aza na miso te. Yesu a fixé ye. Tango a fixé ye, Yesu a comprendre que bakilaki mutu basalaki mabele. Ba former nzoto na mutu mobimba. Mabele ya misapi, mabele ya maboko, mabele ya matoi, mabele ya monoko, ya miso ya zolo. Mais na kotala na Yesu amoni ete mutu nano abotamaki te, mabele ya miso esi ebotomelaki ye. Yesu atali alobi malamu tozongisa eloko oyo ebotomeli ye. Yesu abwaki soyi na se. Asali potopoto ya mabele. Azongisi potopoto oyo babotolaki mokufeli miso. Ya miso. Yesu azongisi yango. Nda bina esiko kende kosokola na liziba na Silowe. Alléluia bandeko. Amen. Okentena moto oyo ndake yi amoni. Bible elobi asokolaki pe amoni. Amoni pone nini? Parce que pasi na ye ewutaki na eloko babotolaki ye. Yokoki kolobela eloko makambo ebebe. Ebandi na nini? Ozo vivre vie eza malamu te. Vie wana ebebi à partir ya likambo nini? Il faut tala makasi. Otala na bomoi na yo. Eloko nini osala? Eloko nini babotolaka yo? Eloko nini obebisa? Yango ekokomisa na vie oyo oza nango. Po tozomona kaka moto akufeli miso ko bandi kobota. Mais Yesu aye azongisi eloko ebotomelaki ye o ezangisaki ye miso. Bongo yo. Tala kati na bomoi na yo. Likambo nini osala? Lolenge nini otambolaka? Mabe nini osalaka? Nini osalaka ete babotolo yango? Na mabe yo osali ale babotolo eloko moko kati na bomoi na yo. Banda babotolo eloko wana ozwaka ngo lisusu. Soki ezalaki esengo ozaka lisusu na esengo te. Soki ezalaka mbongo simbaka lisusu mbongo te. Soki ozalaki koresire makambo okoma kaka na échec osala nini? Il faut tala na munzindo. Yesu atalaki na munzindo. Il fallait comprendre nini esali boye. Libala na wezo simba te, faute ya nani? Vi na wezo simba te, faute ya nani? Makambo na wezo kende liboso te, faute ya nani? Okoki kotala te. Parce que ndenge tozabwe moto ozomona conscience ya moto ezaka ka Nzambe moko. Ngana ko yokelo mawa, mais na ko yeba conscience na yo te. Moto azali kolona bomwe na yo moko eza yo moko. Nini esali po okoma lelo boye? Oyibelo kwa moto te. Ezana bamuso basalira ba parana bango makambo mabe wana ekanga yo. Okomi ko bonde yo vie ezo simba te. Ya yo makambo ezo ko avancer te parce que makambo salaka ba parana yo malgré bango baloba te mais nzambo alobaki ke moto atose ba parana ye. Akisi tumbo na ye likolo na bomo na ye. Nini ezo sala po bonga te. Nini ezo sala po bika te. Alléluia bandeko. Amen. Ce qui tokoki kometuna mituna ozotala le passé, ozotala siko outa okomona elonga liboso na yo. Mukabene Juge chapitre 16 otangi 4e verset 5e verset osote otangi 28e verset na 29e verset. Juge 16 4 à 5. Après tu sauter, ok, na 28 ou 29. Ok, je lis encore au nom du Seigneur. Amen. Je lis au nom du Seigneur. Après cela, il aima une femme dans la vallée des Soreks. Elle s'est nommée Delilah. Le prince des Philistins montèrent vers elle et lui dirent: flatte-les pour savoir d'où lui vient sa grande force et comment nous pourrions nous rendre maîtres de lui. Nous le lierons pour le dompter et nous te donnerons chacun 1100 cycles d'argent. 28 à 29. Alors Salomon invoqua l'Éternel et dit: Seigneur éternel, souviens-toi de moi, je t'ai pris. Ô Dieu, donne-moi de la force seulement cette fois, et que d'un seul coup je tire vengeance de l'histoire. Libulo yo kotimwira mwasi, ekokoma libulu na yo. Libulo zo timwira mobali, ekokoma nde libulu na yo. Alléluia bandeko. Amen. Soki tokoki komona eloko oyo eza malamu te, eloko nini esali po okoma lelo boye? Oyibi eloko moto ozomona conscience ya moto ezaka ka Nzambe moko. Ngana ko yokelo mawa, mais na ko yeba conscience na yo te.
Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Deli la bandi ba démarche na ye. Abandi ko flatter mobile. Abandi ko flatter mobile. Bien aimé avant au bala, na ko yebise oke na vie ya moto, réussite ya moto. Kati na vie eza mariage. Soko bali madame olongi vie. Obali mabe pour échouer na vie. Ata obali ou divorcer ou remarier, yebaka kaka te oso o échouer na vie. Yangwana avant ya kobala, il faut tala malamu. Ozo bala nani, akosungona nini, eza nini, eza libala, to eza likamu mususu na kati wana. Amen, amen. Amen. Deli la bandi. Deli la bandi. Azoro kandenge nini ya koboma mobali. Yebisanga ko. Lobela ngai ko. Makaseleza wapi? Sheri na ngai. Oyoke pona sheri na ngai olembisi nzoto mobimba. Nzoka ndo zokenda kokufa. Omitiki yo mobimba. Nzoka ndo zokenda kokufa. Yebisa ngai. Makaseleza wapi? Me ba parents ne banda ba yebisaka Samson, ba yebisaka mutu mususu te, secret ya mwana. Mubota bateli, secret ya mwana. Mais yoko mwana yemoko, likolo na loyenge. Likolo na esewo ya quelques minutes. Abimisi na secret na Nzambe kati na ye. Ayebisi mwasi. Kenda kotanga mukando wana madame okoyoka. Na tradition mususu deli la tuni bangwa ribi. Bon mozo pesa ngeza moke. Bon mozo pesa ngeza moke, bo pesa ngambo bile parce que ça ba uba Israël. Mozo pesa bino ye. Mais bon mozo pesa ngeza moke. Metene sika yoke komitika. Ozo mona kaka kenabali. Zoka ndio utimburi ndeli wana kufa nani. Omitiko mipwaki. Sheri nanga yo wano lebi okumi pete pete. O sepe ko bazo lengo bébé. Tata mo bimba zo sepe bébé mo bébé. Bébé mon kolo boy. Ozo le bébé mo bébé mais ozana bébé oza wana. Solo. Omitiki, omipwaki. Otiki ya yo vi mo bimba, bébé si vi mo bimba. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ah, zo sara pasi na likolo na basi. Eza kitoko te. Eza malamu te. Bible ko c'était le bi malamu moto azana mwasi ne ye moko. Mobali moko, mwasi moko. Amen. Tika biloko na bitambula tambulo zo kenda kubebisa ka vi na yo moko. Mutu moko ta subir conséquences kaka yo moko na vi wana zo kenda kusala. Alléluia. Amen. Delila bandi ko sali fort ndenge na kuboma mobali. Esuka na mobali lokole pe bozo beta amitike. Ezo sala ngama we parce que soko tele akosi mbala moko te mbala liboso Samson akosi soko bokangenga basinga ayi abengi bakati basinga baishiwe Samson azaka na makasi 3 fois. Bible le bitango amoni mwasi atungisi mingi. Ah mais siko mwasi atungisi yo. Non mwasi atungisi yo il faut kufa kaka likolo na mwasi yo kufa mwasi atikala. Tango amoni ke mwasi atungisi mingi alibi atika kaka na yebisa. Aso bakatinga suki na ngayo yimbo. Makasi na ngesi. Mwasi abimi alibi na réussir. Boya. Yambaloyo afongwelinga motema. Donc ozokende na mwasi wana, azokende no malembe ti a comprendre pe que lelo ofongwele motema. Amen, amen. Amen. Ibala na Samson et baby. Pone ne po abalaki mwasi ya mission kati na mariage. Ayaki libala tima ayaki mission. Alibi boya bakangi Samson. Mais on batangi libisote. 16 ans sur la sanité. 20 ans, 21 ans, 22 ans, il va les courir. Négligence ya maman. Négligence. Moi na moi si on doit former moi na yo. Yo ndo kolakisa moi, yo ndo kozota ya kusola na moi. Bozo ko sele poto pamba. Bana bakupamba la mandenge ni ba parents bazo raisonner bo mwana bana te. Bozo ko misaka ka poto esali nini? Mwana saka ka mwana. Ndengo ko boko ndenga akokolela kaka. Tika kokose na poto zota ya kuvanda na bana kuedike bana koso na bana dialogue ya poko biso nso tokola ndenge wana na poko mama ye tika na betele bino lisolo ba betele sona ba histoire no se ya lukuta kaka po ozo experience na makamwazo ebisa yo wana mbino kosola batana bana te pali oye 5 heures ça binya ke akuzonga 19 oye mwasi akei mobala akei pali bana bakokola ndenge nini
bozwa temps ya koedike bana mwana nde lipango no ya lobi papa lelo ngai oyo nazokoka nazaka koteka naza koteka na zando nafungola bamagazin lelo naza na makasi wana te naza so na makasi wana te nakende oteka liso na magazin lelo nazolia na nzela bana te yo mpo okolia na nzela bana koneklisha bana na yo te nde lipambola liboso nzambe apeso na mokili batela mwana solola na mwana pesa mwana toli solola na mwana lakisa mwana malamu. Amen, amen. Alléluia. Aujourd'hui, nous sommes sur le mariage. Nous sommes dans 1 Corinthiens 7. C'est 1 Corinthiens 7, au le premier verset pour nous. Bandere 3e verset. Que le mari rende à sa femme ce qu'il lui doit et que la femme agisse de même envers son mari. Car la femme n'a pas autorité sur son propre corps, mais c'est le mari. Et pareillement, le mari n'a pas autorité sur son propre corps, mais c'est la femme. Ne vous privez point l'un de l'autre, si ce n'est d'un commun accord pour un temps, afin de vaquer à la prière, puis retourner ensemble de peur que Satan ne vous tente par votre incontinence. Je dis cela par condescendance, je n'en ai pas un ordre. Amen. Amen. De kutoyo kana kotoyo. Ezata enseignement ta musulaire yozo ko tramwa distraction wanende pale na yo pele ki. Ndiko za maramu te. Noga ki papa ki te rasuli so ne swa na kasi. Haleluya bandiko. Amen. Suka na libare ni bwana. Tugene fesi mpo ba bi mwasi atosungula. Mobali alinga mwasi na. Amen. Amen. Soko baluli loba na Nzambe obebisi libala na yo. Balubi mwasi atosungula. Mobali alinga mwasi na. Soki yo baluli yango mwasi alinga mobali na. Mobali baby. Soko baluli yango mobali atosa mwasi na. Libali baby. Oya apesi libala, apesi ba principe ya libala bwana. Amen. Amen. Balubi yango mobali azana bokonzi te likona nzoto na ye. Mwasi nende azana bokonzi na nzoto na mobali bwana. Et mwasi azana bokonzi te na nzoto na ye, mobali na yenda azana bokonzi na nzoto ya mwasi wana. Amen, amen. Est-ce que zandenge wana katanga mabali? Est-ce que zo sala mabongo? Balubi opimi na ye te. Soki alinga matene etumbelu na ye. Pesi etumbelu na ye amatate eloba na Nzambe. Opimi na ye te. Yo pe mwasi opimi na ye te pesi etumbelu asakola. Opimi na ye te. Mobali pende moko kopimi na ye te pesa ye. Po Bible ndi elobi awo. Moko apimi na moninga te. Mais le comment le connaît punition par la maman mususu. Le connaît pesenga mbongo te. Azela. Akenda kama pale zokende wana. Ba science bala makandenge moko te. Akenda kwa kokutanga yao. Le connaît maman moko. Le wana za president ya ba mama na chop. Mobala yoko le pananga. Na yoki somo mobali pe pasteur. Le wana ngana za pasteur te na zolela Nzambe songoli botoyo. Yesu longa tumuna ka bango malamu nzoko bazana makambo boy. Na meke ko sona mwasi na ndenga mayele mulayi pe andimi na pese toli esi bakomi na ndako akangi sizo. Mobali abunja bunditi akokite. Atuni mobali walembi. Kende ko benga mamu tambwisi. Aya kufungwele. Ndoki ya mwasi. Ifale uvande pana bino. Comment yeko bala? Autant que la Bible était, la Bible est le copie na yete. Amen, amen. Amen. Mi bali mususu. Bible le bien to suire betu na libala te. Osuire betu na libala zande. Otiki mwasi na ndako. Okay. Okay kokumba mwasi mususu. Pyokolo. Esilo yo wana uzongi na ndako. Tumemi salite na ndako na. Osuire mbetu na libala. Ozo yoka ngoma la mundenge nini.
yo ni ngolo ke yo ndi mutu aliboso yo ndo kusukisa ilenge yango yo ndi mutu aliboso batata no baleka wana baganye nini uzana mwasi na ndako mais il fallait que comme ça kanga okimi mwasi na ndako kende kuluka manenge no mobali siko okimi okiko kuluka peka kama mwasi vraiment ezaka ndenge moko ezaka ndenge moko okiko sala nini yo kometi mbindo kuna mwasi wana ozwi ba nyebali bone ba wana biloko nene basala wana siko ukumbia nguti na mbeto na yo okomi kuna lobi na tongo belongolo musala o mwasa ikinga ozwi le mbeto alibana zamba kupese to zamba kutiko bongo te Alléluia. Amen. Kamoko tokusala ndenge nini tokokendele boso ndenge nini mozo bonde bonde bino mibali dere bozambuka ya pali pali matakita bo siko bo yo makasango eza ya ndenge ya bakisi mipai na mwasi ndako mipai na mwasi libanda uyena busoto mbindo omemiti na ndako na omiyoki atankelete uzo gagner nini na biloko nyonso ezo kende kosala tala passer na biso nani Osborne ayela biso livre moko nana livre wana ayela biso livre moko ayebisi biso boye mouvement oyo mobali azosala likolo na mwasi eza lokola moto akimi mbangu 1000 km à pied énergie wana obimisaka wana eza lokola moto akimi mbangu 1000 km à pied to yokanga yawe tika kosola kuna ta musu yonde nzamba zolobela na tango amen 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 osibona yebisi biso ezali kamokete énergie wana ozobimisa makasi wana eyela kayowana eza lokola moto akimi 1000 km à pied mozwango sikoyo na nzoto boyo okima 1000 km à pied ozana makasi mosusu mawa mais oza kotoya na 18h na 23h oza kone na 5h oza kone eza nini nyonso wana conséquence na nzoto na yo okubera prostate yo kaka ndio okubera yo kaka ndio okonyokwa mutu moko akomemena mukumu wana zate parce que yo moko ndio osumukaki ndio ozosala biloko oyo balobi kopimela mwasi na yo te pesa nde mwasi na yo mais yo komiti basi ebele boye mboka mopaya bayeba yo champion ata ya bible te yaya bayeba yo champion ata ya koyembela nzambe te bayeba yo champion kaka na qui cherche trouve na yo wana qui cherche trouve ozoki na kulukaka nini na mboka oyo siko okoavanse pete parce que tout d'abord bible epekisi ekopo bible epekisi pite ntango yo ozosala biloko oyo oza deja okwei na etumbu na nzambe kozela bénédiction te bénédiction ya na modele oyo yango wana makambo nyonso ezobeba kaka amen amen mosusu champion ya vert mama paster bon yo sikoyo bapesa nini balobi bapesa ngai jus bapesa ngai jus wana ya carton ya ceres na tie wana ye sikoyo atie molangi na ye wana muke asisi ngai naelisi na ndenge nakende olingi okende yaya nakende te ngai bite agonte na ngai atomboli molangi na ye wana atomboli molangi omoni molangi ndenge etokaka wana mai na wana esali nini esali deseni merci esali nini donc mbongo nyonso yo oyaki na ngwao ozwili yango zero nayebisi ngai nakomi kokende tomboli molangi atomboli ngai bi ekomi nini oyo ekomi bule ngai bibuli te bengango bien bengango na lingari facile o ekomi zero ngai bi mbongo nyonso dépense yango ozwili yango zero sikoyo oyo na mboka mopaya na poko oza na masanga na ntongo oza na masanga yango mpe ezoboma yo nzoto masanga yango mpe moke moto okomi kosala opasi ozoganye nini tika masanga ozosala perte eza lokola moto atimboli libulu azokundaka bozwi nyonso nzambe apesi ye tika masanga ko papa na bino te kaka belanga mbongo ya masanga wana me nayebi otika yango ezopesa perte na vie eza malamu te amen alléluia bible elobi soki boyokani lokola boza mboka palipali
oya mate oya kite mikolo passe nazosalisala makasi toyokana mikolo bino tomatene tombelute talaka oya kokufa na oya kotekana na bana yango ozomona basi mingi kaka bavefe bazalaka te kaka mpona likambo wana nde omonaka bavefe kaka bavefe bazalaka ata moko moto apiyela sa comprendre eloko na amen toyokana tobatela nzoto botala kaka bana ndenge biblia elobi soki boyokani bondimani wana ntango boyokani bondimani eza sur problème te alleluya bani boyokanaka mpona kobatela nzoto boyokanaka mpona kopambolama boyokanaka oyo aye na mbongo ne oyo aye na mbongo ne bosangisi esali botosala ndenge nini yo mpe papa kosala injustice te ozosala kone olingi mwasi me kote ya bamwasi olingi te ozosala yango mwa meyele molai mwasi wana ozosala mwa meyele molai likambo moko okosala ma comprendre yo azokosa ngai ye na comprendre baide na ye lelo wana ndako kopeba parce que oyo azofanda likanisi songolo oyo mpe azofanda na likanisi songolo libala eza lisusu bomoko te amen nasalaki boye ifo tobondela mpona te na likambo oyo yo moto ozokende kobala nani yoyo mpe oza célibataire paul alobi nini apo alobi kutu mpo na ngai mobali avandi aza na mwasi te mpo na nga mobali avandi aza na mwasi te donc mpo na nga mwasi avandi aza na mobali te donc nde nzambe ozali wana eza mobali koleka mibali ya mokili nyonso amen nalingi totelema tobondela mpona bamariage bakouple nyonso batelema batalani naloba kutu balata uniforme nayebi te so balata uniforme to te mais botelema likolo baselibatere batelema likolo tozobondela makambo nyonso ebimi awa ya yo mpe ezali tozobondela telema likolo bakouple bozala na zimino ndalisi papa siko couple na couple moto na moto atala zolo ya mobali na ye moto na moto atala zolo ya mwasi na ye kotala esika mosusu te tala kaka zolo ya mobali tala zolo ya mwasi pareille chose arriverait-elle. Et Élisée dit, tu les verras de tes yeux, mais tu n'en mangeras point. Il y avait à l'entrée de la porte 4 lepreux qui se dirent l'un à l'autre, quoi, resterons-nous ici jusqu'à ce que nous mourions? Bon, c'est quoi ta verset verset Jean chapitre 19, 30e verset pour Jean 19, 30. oui. Il leur dit, Maman zotanga bien, mais okota ngai te. Nani mutu mosusu akokotangela biso? Jean 19, 30. Je lis au nom de Jésus. Oui. Quand Jésus prit le vinaigre, il dit, tout est accompli. Amen. Et il baissa la tête, il rendit l'esprit. Merci papa. Kanga Bible. Pesa ngai matoi sikoyo. Awa na koti na samu malamu na koro Yesu Kristo. Bien aimé to yoki likambo ya Musa ko l'Élysée. Atelemi liboso na mboka. Abelela bi yoka Jérusalem mobimba. Yoka Samarie mobimba. Lobi na tangu lokolo oyo. Ekolo ya loso ekokitatali. Kopo ya fufu ekokitatali. Amen. Foto yiba makambo mwe utaki na zele nini? Zoka nde mboka ekotaki nzala makasi. Batu bakufi, batu babandi koliana. Bible elobi ete mwasi moko. Mwasi wana na moninga na bayokani. Ayebisi moninga tobo mwana na yo tolia. Bongo lobi tobo mepo ya ngai tokolia likolo na nzala. Bien aimé likolo na nzala. Batu bazo boye bonzambe. Likolo na nzala koluka mbongo koluka nazwa na vie batu bazo saboter nzambe. Zoka nde nzambe aza likolo na nyonso na nzela na nzala wana nzambe akokomimonisa toko kama nzambe wana baso bayokani tolia mwana nzaleleki toko mwana toli Bible elobi bakoma kolia meme nyei ya ba pigeon nzale kotaki makasi. Alléluia bandeko. Alléluia bandeko. Pasi moko eka bolona Yesu Kristo te. Kangama na Yesu.
elonga na biso ezali kati na Yesu. Mwasi oyo balie mwana sikoyo komi tuna balie mwana ya moninga bombe oyo yaye mwana abandi okino mwasi oyo amoni siko pasi yo ozokamoke baliaki mwana me yo mpo oliaka bana na malobata mama mbimba malobata likolo ya bana kaka ya bilakeli okomona tokotala si ozoloka mwana ntango okokufa sikoyo oyo babandoki nde balieye maloba na yo mopoti zana maloba na elengi mpona bana na yo pambola bana na yo okopambola yo okozala na poto yo okobala ministre maloba ozoloba wana ezaka na nguya maloba na mopoti lobi kuna okomoni kokisami kati na bana na yo mama oyo abandi kolela akutana mokonzi ya mboka mokonzi songanga mokonzi alobi na kosunga yo boni soki nzambe asungi yo te bien aimé ndeyo toza boye mosungi monene ezali kaka Yesu Kristo mwana nzambe na ata oleleli ndeko akopesa yo na tongo na poko akowangana akoloba eleki akende mpe pa moto mosusu mais soki okangami na Yesu Kristo esika bato baboyaka bato Yesu Kristo ayambaka bato. Amen, amen. Mokonzi alobi na kosunga boni soki nzambe asungi ya mboka oyo ekomi te bato bakomi koliana bongo soki bato bazoliana litomba nini ya mosakoli kati na mboka na nga. Amen, amen. Alobi a quoi sert pasteur na mboka na nga mboko pasteur azali bato bakomi koliana litomba nini ya pasteur na mboka na nga azomona te nzambe na azomona te. Mokonzi atomboki alobi lelo nazoboma mosakoli wana Elise nazoboma ye nazoboma pasteur wana mpona moni tina na ye te ndeko pasteur aza na litomba soki asali litomba na ye te akozala na tina te tala mokonzi azokanela basi babomi bana te ma azokanela pasteur wa ayebi ata te kote oyo bato balie mwana mosala nzambe aza na litomba esengeli mosala nzambe ayeba tire na bato oyo nzambe apesi esengeli mosala nzambe ayeba koencadre Yesu Kristo atuni Petero olingi nga batela bampate na nga alobi na ete obatelaka bampate oyo baza makasi nawe ya miyoyo nawe ya pulupulu nawe ya kona mipanzi batela bampate na nga yo nani okende kosambisa bampate na nzambe oyo kutu azalaka mabe oyo kutu azalaka boye yo nani makasi nini yo zipo yo obate ozana bampate wana. Amen, amen. Awa sikoyo musakoli avandi na ba disciple na ye bazosala ba réunion mokonzi atindi basoda alibi yeranga mutu ya Elize awa nelina mona mutu ya Elize bokate mutu na moni tina pasteur na mboka na ngai te merika moza bato mosusu ekoyele ba pasteur. Amen, amen. Soda tango soda batindi apesa la réponse ni boy mokonzi bongo te tango alibini wana kobikisa te azimi tindo na mokonzi boma musakoli wana ba passer ba mwana bazokende nzambe na bolingo nake ko ebiselize abi ovanda wa obosani makamuna chera kiona mboko yo po ebika ifo yo soki yo lo belingali lo ba moko ndenga na bikisi mboko lokoni yo lo belingai te mokonzi mboka ye wana tindi bato azoboma ye bato nani bakomite musakoli Elize abandi o botana mwana ya sase oyo alinga boma ngai atindi basoda po baboma ngai toza na ndako ya kokanga basoda bazawa basoda bazoya parce que nzamba bombela ka musakoli likambo te nzamba bombela ka musakoli likambo te bien aimé iya na butoya na moyi lokola bi batele bampate na ngai pata nyoso kozana likambo nzamba kolakisa musakoli po ete musakoli abondele pona mutu wana bongo nzamba bikisa mutu wana. Amen, amen. Alléluia. Elize kangami na ndako azobisa bango bakomi soda ngo bakomi na yoki makona bango na porte bokanga porte makasi po bakota te bayeka ka po baboma ngai bokanga porte makasi tango avandi lokola musakoli alumi nazokufa boye lokola mwana mboboye likambo nini abandi ko interceder nzamba yebisi yo nde soko bimisi lilobe na monoko na yo ngana bikisi mboko mobima mais yo zana liloba ngo kati na yo opesite ovandi kaka pona ba accessoire lokola ba passer muso zo kipeka ba accessoire biloko akoko tala te ndi ya mumiso na yo fongo mezo tala nzoka nde pasteur azana bomo na milimu na bato kati na ye isengela za mutu na ba jeune sec lelo nazobonde pona ndako mama Charlotte lobi nazobonde pona ndeko ya Jessica lobi kuna nazobonde pona songolo bomo na pasteur za bomo ya sacrifice c'est profond
Zokande aza kuna te avandi na yena ba disciple ye mboka nzale kuna balinyanta ba mama moyete bato il faut bato sanzambe zokande zamba azozela yende aloba nzamba bikisa bato. Alléluia bien-aimé. Alléluia. Amen. Sikoyo tango aye ko comprendre ndika nzamba elisiye mbala moko asengi pardon ndeko musabola za mutu lokola yote. Otangile masumo zo tangile na tongo te pona poko nzamba ko limbise. Nzamba ko limbise pourquoi? Parce que zana musala moko ezozera musakola sala. Yango oyoki albi ne juger point mais ouais. Baza batu na ye ayibi nde nazo collaborer na bango. Yo ne no ke ko sambisa. Nani musakona musana nzamba. Uzana droit wana te. Okolo ba mabele kona musakolite. Bible le bien ata ozo le bela na chambre na yo nzamba komoni musakolo motoko pinire ote nzambe na ko setungu na ye likolo na yo parce que ozo kende ko simba sika ba simba kate. Amen amen. Amen. Musakolo eliza atali sikoyo batu bazoye batongo basiba komi na porte musakolo alobi sikoyo soki na bimite na kokufa. Soki pe na tikali na kokufa. Mais awe fona bimiseli lo ba ponzamba sa pesi lo ya kubikisa mboka. Alléluia. Musakoli azobima basoda obayepo baboma ye na porte. Bible le bien pongoli lobina tango lokolo kopo ya loso ekokita tano kopo ya fufu ekokita tano esili eloko nzamba bande ko lokana moloko na musakoli yangwana. Sengeli musakoli abondele mingi azo ba révélation. Azo khelo boko wite pa na nzambe. Poeta ale isabana na nzambe. Musakoli azalaka na pati ya mabete. Ata ya pulupulu, ata ya miyo na zone, nyonso nzambe nda pesi obatela. Oko batela kaka. Balinga yo te, yo linga bango kaka. Yo batela bango kaka. Po mukolo na bango, azo veye, azo tani. Nabo balingi yo. Nabo balingi yo te, amona ndengine yo kubatela bango. Amen, amen. Pano de lo komi pété. Cause les qui passe pano de lo komi pété. Ni ba mu les qui musika no de lo komi pende. Na kombo na Yesu Kristo ya Mungu. Nasa à peu près na 10 minutes. Awa ezali kamona Yesu Kristo. Elombe mobali wa ndimaki akufa pona upe pona nga. Soki na komena likambo ya Yesu na lobaka Yesu azanzambe ya ba mama. Vouloir ou pas. Ni ba di bondi manga te bokuluti. Amen amen. Sa mara mwenza biso ba mama. Yesu Kristo bota mena nguya na mobali te. Amen. Yesu Kristo bota mena nguya na mobali sana. Alléluia. Alléluia. Amen. Sa mara mwende Yesu Kristo. Abota mena nguya na mulimo musanto. Kutu Joseph azolo ka abenga na Maria na kuku. Nzamba bimina libi keba. Okubenga na yete. Akuvanda kana maboko nete akubota mwana wana po mwana anaza mubikisi. Azwaki ordre kubute pa na nzambe. Nzamba azanza mena ba mama. Nazo bisa mama moko zaliao. Kona kati na mulimu parce que lobi okuteya sa malamu. Lobi okosakola. Sa malamu za biso ba mama. Bien aimé sa malamu kwa kozwangu yete, soki Yesu Kristo akufa kite. Soki Yesu Kristo asekwa kite. Sa malamu ezwingu ya parce que Yesu Kristo asekwi. Alléluia. Alléluia. Amen. Tango Yesu asekwa. Bongo liseko na Yesu. Événement monene boy. Yesu apesa kama mibali te. Apesa kama ba jere connaître. Yesu abandi na mwasi, asukisi na mwasi. Alléluia. Yesu abandi na mwasi, asukisi na mwasi. Bible lobi na nzela na mwasi nde mboke yebebake. Kaka na nzela na mwasi nde Yesu ayoko botama. Yesu abotami na mwasi. Azingu ye Maria azingu ye na zemi ezabongo. Zemi nde kote na nguye na mulimo monsanto. Mais kobota Maria sala ki musala. Yesu abota maki na contraction. Yesu abota maki ta zamba bini lokolo mwa biko boina. La force tranquille. Maria zo ki passe na kobota. Maria pusa. Azuma kasi abo mwasi. Atindiki Yesu abimi. Amen. Sa malamu ebimi libanda. Oya kupelisa ngasa sa malamu. Esika ngana bundaki na sa malamu na contraction yo zalaka. Sa malamu eza Yesu Kristo. Sa malamu eza Yesu Kristo. Bako sote que moi ça t'arrêter moi au côté parce que vous avez ma bombe mina nzambe kati na yo kola kati na makambo nzambe le biko na kusakula sa mara na nzambe. Amen amen. Soki bakubiso tokobika yemete biso nde wana babo mwana na mwana Maria force tranquille atikale abandi ko lele na cimetière alibi Yesu bali mwasi na nzumba na bandi ko vivi na mibali ya bato na lia kambongo ya mibali ya bato
oye oteyinga sango malamu natiki mibali ya bato ngai lelo nandimeli yo ozoki na ngani esanga boye wapi bible elobi yesu asiportaki te yesu abengi ye mwasi oye koluka nini ozolela nini maria abangaki te apesi yesu réponse abina zoluka ebema nkolo nanga soki yo nde ozwi yango olakisanga yango yesu abenge maria asosoli raboni akei koyamba yesu nde yesu ayekoloba na ye kende mpe biso bayekoli tokutana na galilei soki yesu asekwaka te nde moto moko alingi afungola monoko ya kote esango malamu te yesu asekwi nde esango malamu ezwi nguya nani asakoli lisekwa ezali mwasi nde asakolaki bayekoli bakimaki bakei kobomba bana soki na sa mbeto baoya formaki d'ailleurs moto akimisaki petero aza mobali te petero awanganaka yesu liboso ya mobali te petero awanganaka yesu liboso na mwasi tika moto akose yo te biso tokosakola samolamu mpo samolamu na biso etondi na nguya etondi na nguya oyo yesu kristo apesaki biso tozwa ngolo aliki mwasi ozwi ngolo okobota mwana mobali akozala mobikisi na mokili mama sakola sango malamu eza ya biso basi biso nde bakolo sango malamu Maria akei kolamwisa bango soki wapi esika babombanaki bobima boya tokende yesu azoya na galile nde bazwi makasi bango wana bazokende petero liboso na mwasi azotala ye boye alobi namoni na elobelo na yo ndire oza moko na baoyo batambolaki na yesu ngai te awanganaki yesu liboso na munduki te awanganaki yesu likolo na pomba te kuluna te awanganaki yesu liboso na mwasi eloko ya bulembo nde awanganaka yesu amen samana muzwi nguya na nzela na liseko esakona makena munoko na basi soko talata na bible baetufe makambo ya basi baetufe omona goliate david abomaki goliate na libanga mais mwasi moko abomaki ameleke na libanga te bakomi kaka une femme ayebani kombo te amen oyo mpe mwasi abomaki seba bakomi kaka mwasi moko abomaka ye na mayele na ye kombo eyebani te baetufaka sango malamu ya basi mama sakola sango malamu ezalaka mo azotambola na kombo na yesu okomona loboko na nzambe kati na bomoi yesu kristo na ekulusi anyokwami atutami bible elobi moyibi na loboko moyibi azalaki na loboko atuni ozalaki kobikisa bato mibikisa sikoyo ozali awa na elongo na biso oyo mosusu atali alobi tala ndenge ozoloba lokola endembe soki biso tozali na ekulusi tomerite yango bongo ye asaleli wamata na ekulusi baluki atali nkolo na biso mobali na esengo mobali na mawa mobali na nguya alobi na ye nkolo soki ekokoka tozali na paradis yesu kristo atali ye aza na mawati na ekulusi abosali biso te azosala mosali na ekulusi mpo ete yo na nga tobika nani azokosa yo nazobisa motu moko lelo kaka yesu avisite lelo kaka yesu apambola bible elobi yesu abandi kobunda na lingo na ekulusi alobi j'ai soif bakamati vinaigre bapesi ye balobi akufa noki parce que maloba nyonso esengelaki aloba na ekulusi alobi me etikali liloba moko loba wana soki alobi yango tokozwa lisusu bakristo te tokozwa bango te yango nde signature yesu yango nde signature yesu azobunda na liwa alingi akufa me etikali liloba moko aloba le bois de signature ya bomo no pe bomo nanga le biku no pe biku nanga haleluya bandeko makati na yo yesu akokiso ekokaki te kati na bomo yesu asala okoleka makanisi na amen kele mali ko to bondela pona lo Amen. Amen. Ok, na komboli nzambe pasa malamu. To komboli po ya boye na mama. Pe bozonga na yo, nzambe ayaki na yo, azonga na yo. Merci surtout. Ngai ça deux fois nalandi message na yo. En tout cas, elendi singa libota na ngai. Nazui implicité, eza moke. Donc nazui ba plus ebele. Oh pesi to salela ngo. Toza toloba te ke nga naza bien, nyonso to eza bien. Totambola na nzela toza pe na ba défaut na biso. Mais soki okwei nde Bible lobi topangusa mbangu totelema. Donc oyo teyi biso oza mama biso tiki bamboka misika nga naza na mama te ta naomona yo naomona mama. Amen. Oza kaka ya Dorcas te oza mpona biso nyonso. Donc ndongo ye eza te ke mama ya Dorcas mutu ayaki eza mama na biso ayaki. Nzambo ayaki na yo azonga na yo na kombo na Yesu. Amen. Amen.
Yannick, si ma mon appelle madame, il n'y a personne qui soit comme Jésus. Dan, vous préparez